Heavy. Yeah. Ouais. Voilà.
koloba nini ekolo mai moto ya maso ekokoma mai na Yesu wasala sala akoloba Ikisa bisoba sumuki tokomela ulukela kanisa kanisa
Bote les kits, bote les kits, bote les kits.
Amen. Servo que em vida chamou-se Dr. Gui, ou propriamente Agostinho Gomes. Estudou na escola primária, em quinto, e fez consequentemente o seu estudo médio na escola humanitária de Ista. Durante muito tempo, enquanto jovem, sempre se dedicou ao serviço cristão na região denominada Bima, ou propriamente Igreja de Jesus Cristo de Espírito de Verdade, IGCV, onde se dedicou ao serviço cristão, exercendo várias funções em determinados pontos, como servo de Deus, dentre eles as seguintes: em 1998, como chefe da paróquia sede em Cabinda; em 1999, e chefe da paróquia também sede em Palanca; secretário-geral em 2000, e trabalhou também como chefe da paróquia em 2003 na paróquia de Sapu. E em 2018 na paróquia do Sucanor, em 2019 na paróquia de Viana como chefe da paróquia, e em 2021 torna a voltar na paróquia do Sucanor, onde, vítima de doença, acabou por falecer. Em vida, vivia maritalmente com a sua esposa, de nome Elisa Mangudi Dumbi, e com ela teve 6 filhos, 4 meninas e 2 rapazes, deixando um neto da primogênita. Sempre foi um homem dedicado à sua família e à igreja, colocando sempre os seus interesses de lado para o cumprir. Com seu bom papel de pai e de bom pastor, apresentando sempre as suas ovelhas com amor, dedicação e paciência. Em vida, sempre foi um homem muito corajoso. Não havia limite em suas ações, ao sacrificar-se para ver o bem dos seus filhos. Foi-se muito cedo, mas deixando um grande legado, o exemplo a seguir como pessoa, como pastor, deixando saudades e um grande vazio que não se preencherá. Mas oremos que o Senhor receba a sua alma. Glória a Deus, e que a sua alma descansa em paz. Amen. Elakai koki ete baumbu na Nzambe babele mabongo na kati ya katafa pona kosala libondeli cérémonie ya suka. Santo, santo, santo. Yahweh Nzambe yazalaki azali pa kozala seko. Santo, santo, santo. Yahweh Nzambe yazalaki azali pa kozala seko. Santo, santo, santo. Yahweh Mozilango ya nyonso azalaki azali pa kozala seko. Na gumbo na Yesu azali kobengana Satana. Na mipepe nyonso, na monde cosmique nyonso siko kanga nzelo kolonga te. Pona bokoti ya Mungu na Nzambe na mboka na Nzambe. Satana mipepe banyango nyonso na kombo na Yesu Masia. Bima! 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 Kimia ekamba biso na kombo na Yesu. Gumbo na Yesu nzele kotambola Mungu na Nzambe.
tozali kopetola yango na kombo na Yesu Masia. Petwama, petwama, petwama. Kimia ekaba biso na kombo na Yesu. Kombo na Yesu. Deya bokonza likolo. Pona Docteur Nanzambe. Tozali kofungola yango na kombo na Yesu Masia. Fungwama, fungwama, fungwama. Kimia ekaba biso na kombo na Yesu. Santo, santo, santo. Yahweh Nzambe yazalaki azali pa kozala seko. Santo, santo, santo. Yahweh Nzambe yazalaki azali pa kozala seko. Santo, santo, santo. Yahweh Mojinangwa nyonso azalaki azali pa kozala seko. Alléluia, alléluia, alléluia. Nzambe tata, mozali sali kolona se, mokonzi monene komo na yo kumisama komo ne sanjolama. Kolona biso, lelo mokano no esiko kokisama, kati na mongo na yo, Dr. Guy Kanambwe, Yesu Masia, tosenge pai na yo yamba, mongo no na mboka na mwana Nzambe. Asalelaki yo, alemaki mosala na yo te, andimelaki yo na tango na basi pe na bisengo, solo atiki mosala na yo te tata, kanisa te na likambo moko malamu asalaki epai na yo. Nzambe na biso, Bible tatoli ete, nzoto ezali putulu, euta na mabele kozoka na mabele, kasi molimo ezali ya yo. Yamba molimo na ye na mboka na yo. Libisa masumu na ye na kombo na yo. Longisa ye tata akota na mboka na yo. Simba libota etikali Nzambe na biso. Topesi ofele na wakati na maboko na yo. Topesi vyuva na kati na maboko na yo. Kolo atiki bango na maboko motote atiki bango na maboko na yo. Yesu yonde mokonzi ya mabota ozali Nzambe ya bitike, ozali Nzambe ya mavebo sala na kati na bango. Kolo batela bana bazana na beli malamu poete loni matatu la monene no mwana Nzambe. Elaka ekoki Yesu seremoni libone limoko na moko kotangama ete kokisama komasanto bako kusama na kati na mokano na yo. Yo kabiso wana tobondeli yo. Santo, santo, santo. Yahweh Nzambe yazalaki azali pa kozala seko. Santo, santo, santo. Yahweh Nzambe yazalaki azali pa kozala seko. Santo, santo, santo. Yahweh Nzambe Mojinangwa nyonso yazalaki azali pa kozala seko. Wapi, you
Maman, oi! Israël a appelé ça libre. Israël.